Exode, chapitre 18, verset 13 à 26. Le lendemain, Moïse s'assit pour juger le peuple. Et le peuple s'éteint devant lui depuis le matin jusqu'au soir. Wana tozana Exode, tango Israël a bimi na Égypte. Le beau-père de Moïse vit tout ce qu'il faisait pour le peuple et il dit, que fait-il là avec ce peuple? Tatabo kilona Mose amoni nyoso Mose azali ko sala pe alobi na ye. Nini angonde oza ko sala wana na bato nyoso wana? Pourquoi sièges-tu seul et tout le peuple se tient-il devant toi depuis le matin jusqu'au soir? Pona nino kovanda kaka yo moko pe ebele na bato nyoso batele makaliboso na we utatongo kino pokwa? Moïse répondit à son beau-père. Mose ayanola kina tatabo kilona ye. C'est que le peuple vient à moi pour consulter Dieu. Bato nde baza ko ye pana ngai pona koluka elongira nzambe. Quand ils ont quelque affaire, ils viennent à moi, je prononce entre eux et je fais connaître les ordonnances de Dieu et ses lois. Soki bazui na mwa makambo bakoye pana ngai na kokatela bango makambo pe na koyebisa bango malako pe mbeko na nzambe. Le beau-père de Moïse lui dit, ce que tu fais n'est pas bien. Et tatabo kilona Mose alobi na ye oyo zo sala Mose eza malamu te. Tu t'épuiseras toi-même et tu épuiseras ce peuple qui est avec toi. Okomi lembisa yo moko pe okolembisa bato nyonso azotambola elongo na yo. Quand la chose est au-dessus de tes forces, tu ne pourras pas y suffire seul. Pwete likambo ye eleki yo na monene okokoka komema mokumba oyo moko te. Eleki yo na makasi okokoka te yo moko. Maintenant écoute ma voix, je vais te donner un conseil. Siko yo kangai na kopesa yo toli. Et que Dieu soit avec toi. Etikete nzambe azala elongo na yo. Sois l'interprète du peuple auprès de Dieu et porte les affaires devant Dieu. Yozala molobeli ya libote ya bato nyonso epa na nzambe pe mema makambo na bango epa na nzambe. Enseigne-leur les ordonnances et les lois. Lakisa bango mibeko pe malako. Et fais-leur connaître les chemins qu'ils doivent suivre et ce qu'ils doivent faire. Pe lakisa bango bayeba nzela nini bakoki kolanda pe nini bakoki kosala. Choisis parmi tout le peuple des hommes capables, craignant Dieu, des hommes intègres. Bonakati na bato nyonso bato mibali yangui batelemi bazana makoki babanga kanzambe. Ennemis de la cupidité. Bato bazatangui na posa na mosolo. Établis-les sur eux comme chef de 1000, chef de 100, chef de 50 et chef de 10. Tia bango liboso na bango kwa bakonzi ya bato koto, bakonzi ya bato nkama, bato tukumitano pe bato na zomi. Qu'il juge le peuple en tout temps, qu'il porte devant toi toutes les affaires importantes et qu'il prononce eux-mêmes sur les petites causes. Bango bakokatelaka bato wana makambo na bango tango nyoso kasi makambo ya minene bango bakoyaka bango epana yonde makambo mike mike bango moko bakataka. Allège ta charge et qu'il la porte avec toi. Yo lembisa mokumba na opetikete bato wana bamema mokumba na elongo na yo. Si tu fais cela et que Dieu te donne des ordres, tu pourras y suffire et tout ce peuple parviendra heureusement à sa destination. Soki okosala bongo pe nzambe akopesa ka malako ekokoka na yo pe bato nyonso bakokoma malamu na mopembo baza kokende. Moïse écouta la voix de son beau-père et fit tout ce qu'il avait dit. Mose ayokaki toli tatabo kilone apesaki epe asali nyonso alobaki na ye. Moïse choisit des hommes capables parmi tout Israël et il les établit chefs de peuple, chefs de 1000, chefs de 100, chefs de 50 et chefs de 10. Mose ayokaki mongongo ya tata na ye, tata bokilo na ye pe atiaki bato nyonso wana na bato wana ponaki bokonzi ya bato koto, bato nkama, bakonzi ya bato tukumitano pe bato zomi. Il jugeait le peuple en tout temps. Bazali kokatela kosambisa ba libota makambo tango nyonso. Il portait devant Moïse les affaires difficiles. Kasi makambo ya minene ya makasi nde bazali komemango epa na Mose. Et ils prononçaient eux-mêmes sur toutes les petites causes. Nde bango moko makambo nyonso mike mike bazali kokata yango. Dans le Nouveau Testament, Tokotanga, Jean chapitre 2.
Kanda na Yohane mokapo mibale. Verset 13 à 17. Longo zomi na misato kino zomi na sambo. La Pâque des Juifs était proche et Jésus monta à Jérusalem. Pasika ba Yuda belema ki pe Yesu akendeki na Yerusalem. Il y trouva dans le temple les vendeurs de bœufs, de brebis et de pigeons et les changeurs assis. Akutaki na tempelo bateki ngombe, bateki bibenga pe batona bakambise bateka misolo bafandi. Ayant fait un fouet avec des cordes, il les chassa tous du temple, ainsi que les brebis et les bœufs. Yesu atongi fimbo na basinga simbaki pe abengani bango nyoso elongo na bateki ngombe pe bimbenga. Il dispersa la monnaie des changeurs et renversa les tables. Akwesi apanzi misolo ya bakambise pe akwesi ba mesa. Et il dit aux vendeurs de pigeons, ôtez cela d'ici, ne faites pas de la maison de mon père une maison de trafic. Pe alobi na bateki mbenga bolongola yango awa bokomisa ndako na tata na ngai te esika ya mombongo. Ses disciples se souvinrent qu'il est écrit, le zèle de ta maison me dévore. Bayekoli na yeba mikaniseli ete komami ke posa na ndako na yo eleinga mingi. Tobondela kolo yesu ozamena bomoi toye lokola bana epai na yo yo molakisi olakisa biso yo motei oteya biso tolingi tolakisa malikolo ya molongo na kati ya ndako na yo toyeba ndenge ya komi kamba komi tambwisa na kati ya ndako na yo tozala basambeli oyo ya limemia bayeba kozwa mapamboli na yo sala yango tata fongola matoi ya molimo bongisa mitema ezala mabele kitoko pona koyamba liloba tango liloba ekokwera mitema ebota mbuma tondemi osali yango na kombo na Yesu Kristo amen. Amen. Toza na ordre dans l'église. Molongo na kati na lingomba. Église. Dans l'Ancien Testament, Frère Branham alobi église et bengami royaume de Dieu. Ukonzi na Nzambe. Dans le Nouveau Testament, et bengami l'empire messianique. Ukonzi ya Masia. Israël azalaki peuple de Dieu tango azalaki en Égypte. Atuna Nzambe. Tango abimi en Égypte akomaki église. Ngomba. Wana akambamaki lisusu na Pharaon te. Amikambaki pe ye mokote mais akambamaki na Nzambe. Esengelaki azwa ba ordre kouta na Nzambe. Ndenge ni basengeli kosala. Ndenge ni basengeli komika. Ndenge ni basengeli komikamba. Parce que bakomaki église. Et lokola bazalaki église, atande Nzambe azokamba, Nzambe azalaka na agent na ye. Moto azalaka agent principal ya Nzambe. Sali dona Nzambe. Toyoki ke Nzambe ne abimisaki Israël na Égypte. Pe ya solo ezalaki Nzambe. Mais Nzambe wana akitaki apesi mokumba na mutu oyo abengamaki Moïse. Babengi Moïse libérateur. Or en réalité libérateur ezalaki Nzambe yimoko. Nzambe ni mokangoli na bango. Mais Nzambe asalaki ye moko te. Esengelaki akita atinda Moïse. Alobi kende a commissionné Moïse. A taillé d'abord Moïse a traité na ye, a petoli ye, après atindi ye. Tango Nzambe azo sala. To alingi asala likambo. Aponaka mutu. Batute me mutu. Akopona mutu moko. Oye alingi. Oye asepeli. Alana conseiller te. Yakoloba yopona nino osali boye. Aponi mutu, aponi ye. Ata mutu yango azala muke, aponi ye. Azala munene, aponi ye. Azala molaito mukuse, aponi ye.
Et soko yebi ke moto ya ponami na Nzambe eza na litomba pona yo otosa moto wana. Otosi ye otosi Nzambe. Oyoki ye oyoki Nzambe. Otelemeli ye otelemeli Nzambe. Est-ce que ça y a solo? Amen. Choix ya Nzambe ekweki likolo ya Moïse. Soki etalelaki ke bato bapona nani akoke en Égypte? Nakasi bato bakoki kopona peut-être Aaron. Parce que Aaron ayeba yi koloba bien. Moïse koloba na ye ezalaki compliqué. Abandaki kobegeye. Azalaki na otobenga kali kokuma. Mais Nzambe alobi yo Moïse naponi yo natindi yo. Soki Nzambe aponi yo nani opesa Nzambe faute. Esengelaki bato nyonso bayoka Moïse. Batosa Moïse. Moïse akendeki na Egypte. Abimisi Israel na loboko ya Nzambe ya nguya. Israel amonaki Nzambe boite, amonaki misala na Nzambe, amonaki bikamo na Nzambe bien si. Mais comment na Nzambe boye na misu? Amonaki Nzambe te, mais amonaki Moïse. Moïse alobi Nzambe asali. Bato bana banga na yoka motu te, ngai na yebika Nzambe okutana na ye wapi? Poyo ondima esengeli motu. Poyo pambolama esengeli motu. Pozo lobiko ya nzoto, ozo délivrance, il faut motu. Pozo même vie éternelle, il faut motu. Qu'on néglige motu te. Motu azali agent ya Nzambe. Banda na Eden etango Nzambe azo créer associé motu na kati ya mosala. Alobi yo pesa bakombo. Yango moni bato batemelaki Moïse. Même grande sœur ya Moïse, Myriam. Yana ya mwasi. Tango Moïse azu inspiration. Et komi tango ya kobala. Ake kobala éthiopienne. C'est Éthiopie. Atiki basi bazalaki ebela okai kobala mwasi na kati ya Israel. Mais ake kobala éthiopienne. Ezalaki inspiration azwaki. Yango frère Branham azakoloba. Pasteur batobele bayeba quand même te importance ya pasteur. Litomba ya pasteur. Pe mokumba ya pasteur. Na ebisa bino baleleke. Nzoto ya moto ndenge Nzambe asali nzoto ya moto ndenge asali pe nzoto na Yesu Kristo oyo ebengami église. Totangaki 1 Corinthiens 12. Voilà le verset 12. Obi tobatisami na molimo moko pona kosala nzoto moko. Nzoto ezali na enama kaka moko te, mais binama ebele. Binama ebele wana nde etongi nzoto moko. Makolo ezali, maboko ezali, miso ezali, matoyi ezali, monoko ezali, mutu ezali. E nyonso ezali binama ya nzoto. Nzoto ezali kaka mutu te. Nzoto ezali kaka liboko te. Nzoto ezali kaka likolo te. Nzoto ezali kaka libumu te. Nzoto nde mobimba ya binama oyo nyonso. E moto nyonso aza na kati ya nzoto na kolo oyo ebengami église aza na rôle ya ko jouer na kati ya nzoto wana. Aza pe na responsabilité na kati ya nzoto wana. Kumba na ye. Amen. Tango yo bengami lokola enama membre ya nzoto na kolo oyo bengami église lokola église locale oyo
Parce que dans l'église locale, tu as une église spirituelle. Église au Ebegami, corps mystique du Seigneur Jésus. Et bah, quand tu as kakuna dans zela ya baptême du Saint-Esprit. Tango koti kuna okomi enama ya zoto. Na kati ya église corps local boye. Tina to sangania wa tina to zote ya liloba. Ezali pour que yo okota na zela ya baptême du Saint-Esprit na kati ya corps mystique du Seigneur Jésus. Et na kati ya église boyo ebengami corps local. Il appelle un ordre oyo esengeli korenye na kati ya église. Nazoto ya motu binama ezali ebele mais ezali enama moko oyo eza kokamba nzoto mobimba. Boyebi enama yango natona kibino baleleki enama nini yango mutu. Soko zime mezote ya mutu omona ke mutu eza na makambo 500 senyoso oyo nzoto na mutu eza nango eza na mutu. Amen. Omona ke mutu nzambe a placé mutu likolo ya binama mosusu aza likolo ya maboko. Maboko eza nasi, kingo eza nasi, tolo libumu eza nasi, makolo eza nasi, me mutu aza likolo. Mutu nde azomona musika. Miso eza wapi na mutu, matoi eza wapi na mutu, zolo eza wapi na mutu, munoko eza wapi na mutu. Nzoto emona kate miso nde ezomona po na nzoto mobimba. Matoi ezoyoka po na nzoto mobimba. Munoko nde azoloba na place ya nzoto mobimba. Ata likolo yoki pasi munoko nde akoloba ai. Soki likolo alobi okokima. Likolo atikala koloba mukoloni. Liboko atikala koloba mukoloni. Munoko nde alobaka. Yende ayebi koloba. Peso ke alobi nzoto mobimba etosi. Mayele oyo ezokamba nzoto mobimba euti na cerveau. Cerveau eza wapi? Na mutu. Bongo. Elikoloba mayele ya nzoto eza na mutu. Bokambami ya nzoto mobimba eza na mutu. Yango meme mutu soki eza na enama oya batela makasi koleka binama nyonso eza mutu. Toyoka ike moto akoki kata na likolo akobika. Akokata meme makolo mibale akobika. Moto akoki kata na loboko to maboko akobika. Me bakata yo mutu longola mutu moto akobika. Yango monike ezali binama mosusu nyonso basosoli pe bayebi litomba ya mutu. Memata sokola ni mutu nambeli boye po kata ye ata batu oyo bakuluna bakotela kabango kuya liboso soki moto akebaki ezwaka eka na maboko. O baliki bakata maboko atebu. Obi katanga yata maboko me mutu te. Ata ba boxer tango bazo bunda. Babatela kaka mutu elongi. Betanga yata partout me mutu te. Ese eza ya solo. Amen. Toba imeme na mbetu. Okoti na chambre sika moto alalaka. Okoyeba kote atiaka mutu. Na ndenge nini? Okomona kote yango eza likolo.
Côté mosu eza mwana se. Pe côté yango komona nini? Kuse. Komona batiela makolo kuse. Batiela libumu kuse. Batiela loboko kuse. Yango Bible na koloba, la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Ozalisi yango moki koko la kisabino te. Makambo ya Nzambe, soko lingo soso lango bien, tala makambo ya. Oyo tozomona kaya bozalisi, oyo Nzambe asali. Harmonie oyo eza na zoto ya mutu. Yokani. Nde sengeli ezala na kati ya église. Na kati ya église ko lokola boye binama ezali ebele ya mutu pe ezali na kalisi bino boye biango mutu na église nde nani oso epona nini paserango balingie mingi boy pona nini bakumisaka ye mingi boy pona nini badon bapesaka ye mingi boy oui mais yende mutu yende miso ya église yende mato ya église yende munoko ya église même so tolobi toloboka botolo maboko ya Satan. Mais pasteur ndi alobaka. Elane moto to boka na maboko sa to kuna lobi okulobi te. Molobeli ya zoto azali. Munoko ne aloba. Soki munoko lobi zoto mobimba yoki. Soki pasteur alobi église eyoki. Nazo ba l'église est bien enseignée. Église oyo eyebi position na yango. Église eza bilanga ya masango te. Église eza nde zoto. Bilanga ya masango otia. Tango zobota na oyo eyakisima na oyo ya mokuse bango nyonso mandefu. Il y a des églises où on écoute un désordre total. Bulu penza. Mutu azate. Pasteur akoyi koloba boy. Mote isongo na ye atelemeli. Ate obito kene boy mote aye ko changer te na lingi boy. Wana ezesika ya désordre. Bible lobi Dieu n'est pas un Dieu de désordre. Nzambe azanzambe ya mobulu te. 1 Corinthiens 14 verset 33. Nzambe azanzambe ya mobulu te. Azanzambe ya kimia. Yaono mona ba église ebele ekenda kamala mute. Izo tambola mobulu. Monimi ayebite akangama na maloba ya nani? Oya lobi. Te maloba oyo sengeli kokangama nango. Eza maloba ya pasteur na yo. Pasteur azali absolu. Etemelo ya suka. Amen. Amen. Oh mote isongo na lobi. Bwaka yango. Ndima oyo pasteur na lobi. Et ce n'est pas n'importe quel pasteur. Pasteur oyo azana Saint-Esprit. Ce n'est pas n'importe qui Nzambe zoki ye akamba Israël, abimisa Israël na boumbu. Israël ki motoyo Nzambe azuye ataye pe a commissionné ya lobi kende tindiye. So yi pasteur no azana Nzambe. Ala commissionné na Nzambe. Alors tikala simana yokaye nakati ya église mitu ezalaka mibale te misatu te na assemblée chrétienne de Mbandaka mutu alakaka moko mibale te yote baroka mabiso
Tu as conduit à pasteur Jacques, na président Clément. Président Clément a kambaka église était. Pasteur n'a pas kamba église. Soki asali mosala moko ndenge asala kawa, pasteur nde apese ndenge sa. Et yango tango nyonso alobaka de la part ya pasteur. Ya Moïse alobaki na Moïse. Oh, Moïse na ebi kolobata oibo. Yo nasali yo na commission Nzambe. Aaron prophète na yo. Boyebi ke prophète alobaka nini? Ainsi dit le Seigneur. Prophète alobaka makambo na ye moko te. Alobaka o Nzambe alobi. Nzambe alobi bo yo Moïse na commission Nzambe. Aaron prophète. Sakoli na yo. Oyo bato bakoki kososola te yo alobi na Aaron ayebisi bato. Mais ezalaki conduite ya Aaron te. Ya Miriam te. Pe moto Nzambe aponi. Alobi yende akamba peuple. Yo luka okorije ye. Otia ye faute. Frère oui Moïse azalaki prophète. Il y a Israël, prophète Yazan. Et alors, Moïse azalaki pasteur. Il y a Israël. Et c'est là solo. Les lopes tous un prophète. William Mario Branham. Azali pe pasteur pour l'âge et à l'Odyssée. Oui. Azali prophète. Azali pasteur. Azali messager. Indami. Biso to korija kayete. Comment na mabunga na yete. Pourquoi Adam a ainsi dit le Seigneur? Oui, le kolo. Azali prophète de Dieu. Puissant prophète. Mosakoli na nguya. Mais pour l'église locale, Assemblée chrétienne de Manaka, pasteur de Motu, l'église. Motu a wande nani? Frère Branham lobi pasteur azali messager pour l'église. Nzambe soki alingi aloba akopesa Saint-Esprit apesa message na ye epai na pasteur apesi na peuple. Nzambe akoki kopemela pasteur eloko oyo moto mosusu ayebi yango te. Okoluka pe yango ekomama te me apemeli ye. Amen. Oh Moïse a salaki et comment nulle part. Mais après Mélami, Abala, éthiopienne, Sephora. Et comment m'a wapi? Quand on y a comme à Addis Abeba, on va Mboka Sephora. On vient on Moïse, ayaki kobala. Nathalie Babi, en tout cas, voilà paix, voilà le collaba, voilà métis, voilà patient, voilà mouindo, moi, le voilà mindele. Nabi, c'est fora, mboka na ye yangoyo. Tango Miriam atali, bien Moïse, et comment minil pas? Abandi ko mirmire na Moïse. Oima. Nzambe asepelaki. Nzambe abetaki. Azaki frappé na lèpre. Laki maba. Oh, ekomami. Yagondeko, il faut qu'on y ait mis. L'inspiration, c'est le monde de Dieu. De la voûte céleste,
Et elle souffle dans l'âme de l'homme. Elle est plus forte que les Écritures. Oh bien dans ma casse. On est qu'avec Écriture. Oh yes. Et on mon frère Branham Alobina ordre de l'église. Longo kati na lingomba. Il y a 1958. Il y a un autre temps qui est le paragraphe 63. Et maintenant, je m'adresse au pasteur, à notre frère Neville en ce moment. Siko nazoloba na pasteur ndeko na biso Neville na tango oyo ndeko na biso Jacques Abonuya na tango oyo. Ah. O Neville azali awate. Neville aza pasteur et église locale oyo te. Souvenez-vous. Bomikanisela. Il est le chef. Aza mokonzi. Il assure la direction entière. Azo kambalo sambo na mobimba. Frère Jacques Bonou aza mokonzi. Na aseme. Ah. Oh, boye makapo. Pasteur boye. Oh, pasteur akota na église na eka lokola puku moko boye aleki. Lokola zinzia lokota. Église na eko yambaye. Na ba acclamation. Na milolo. Na esengo. Kakoyeba ke pasteur ye wana. Ah. Ata ba ministre bazali baza ba ministre mais baza ba pasteur te. Ata ba diacre baza ba diacre mais baza pasteur te. Pasteur azali chef. Mokonzi. Pasteur azali tata. Pasteur azali mobali église. Amen. Et c'est dans solo. Amen. Père yeba que bénédiction et dans kaka soki otosi ordre dans l'église. Molongo na kati ya lingomba. Frère Neville a le droit d'exercer toute l'autorité voulue par le Saint-Esprit. Deko Jacques Bonuya azana makoki ya kosalela bokonzi nyonso mulu santo alingia sala. Autrement dit, de dire tout ce que le Saint-Esprit lui dicte. Aloba nyonso mulu santo akotinda yeti aloba. Hein? O molio mo santo akotinda ye aloba. Dans l'église, il a le droit de faire tout ce que Dieu le conduit à faire. Azana makoki akosala nyonso nzambe akokamba ekosala. Molio mo santo akokotia eloko na motema na ye. Alobi to sala boy. Atie na motema na ye. Oh, ekomama wapi? Oh, ba collecter. Bata mona ko collecter misolo. Pona botongi. Oh, ekomama wapi? Oh, frande, bato baleka ya construction. Nzambe apemeli pasteur. Molio Monsanto apemeli ye. Alobito salaboy. Soke uti na Nzambe, bokomona bénédiction. Est-ce que momoni bénédiction te? Mbandaka ezotuna te. Bato bazimbongo wapi? Oh, bato basaliboy. Ezali pemela euti na pasteur. Saint-Esprit a soufflé pasteur. Pemelier. Salaboui. Yoya kafongola boy. Oh, lukabiso écriture, écriture. Répétez seulement les bandes. Oui, tu peux répéter bande, mais inspiration pesali. Oh, Zambe a pemé la pasteur. Zambe a copé la pasteur l'issou mouté. Mais a copé la ye, makamo ye kopambola église. Est-ce opération à construction de ça la kawa? Et pas mon église n'a pas sauté? Oli.
Et pas mourir l'église. Tala tozo tonga temple oyo munene boy. Tala to sali RTZ. Abiso sala kabote hey. Oza inspiré. Il faut na eloko ya Nzambe. Passer le Seigneur dans le Saint-Esprit. Azwa kapemela ko uta na molimo mo santo. Ata oza na maboke ya ba brochure. Oza na Saint-Esprit oko répéter brochure lokola perroquet. Otangi bomo ite. Mais inspiration kango eza likolo ya moto. Saint-Esprit ata brochure moko kaka ekobongo na bato bakoto na bakoto. Yango Bible lobi les écritures dit la lettre tue mais l'esprit vivifie. Kasi molimo nde bikisaka. Yo aisi ba église oyo konda ekola kate ezana bomo ite. Bazana Bible te. Bazana brochure te. Batanga kate Branham a dit. Batanga kate. Tangaka. La Bible a dit. Yelobi, Bible yelobi. Mais bon Moïsero. Kaka écriture. Bon Moïsate. Amen. Un frère de ville a le droit d'exercer toute l'autorité voulue par le Saint-Esprit. Ekosheke muri azana makoki akosaela bokonzi nyonso muri mo santo akolinga. Ah, akosaela bokonzi. Ilo bana Nzambe ezana bokonzi. Ese ilo bana Nzambe rakata ba frère moni bon. Ata bino bon. Na ebite soki bo sepeli. Botika pite. Soki bo ko sepela. Bon moni bongo te. Oh. L'ilo ba été à mon autorité. Passer à kama église na autorité. Bokonzi. Ah. Autorité ou ya Saint-Esprit. Soko zana bokonzi te. Ezana bato nyonso te nde bazaka na bokonzi. Ezana bato bazana makile ya bokonzi. Na kati na bon, même kokamba bamboka. Koluka kokoma mokonzi te, ozana autorité ya kibokonzi te. Ina bato moso azana mboka, haloka mboka oko sentir même te que mokonzi azana mboka parce que kibokonzi ezana kati na ite. Ah. Mokonzi tango zolo baboy, même bato akoyeba ke mokonzi azolo ba. Même peuple azo banga azo tosa ke mokonzi alobi. Soki eloko wana ezana kati ya moto te. Akoki jamais kotamulisa mboka. De même, soki pasteur mosali ya Nzambe azana eloko ya Nzambe na kati na yete, kibokozi na kati na yete, akoki kokamba église te. Pe mokonzi azonga kasima te. Liloba ya mokonzi eza mobeko. Yaho moni meme tinaki Daniel aboka na libulu ya kosi. Hadi mokonzi achi alobi asinye loka mobeko wana bato bayaki basalaki arrêté wana ezalaki kaka pona batiela Daniel motambo asinye moto na mikolo nyonso asambela Nzambe mosusu te. Soki moto asambeli Nzambe bakobaka na libulu ya kosi. Baiba ike Daniel alingi kosambela mingi abondela tongo midi pourquoi. Après bakeko ka Daniel azobondela. Mokonzi oyebi osinyaki deja. Décret ya mokonzi. Babongola kango te. Mobeko ya ba Mede na ba Perse ebongo na kate. Ah, tango Darius ayoki kera Daniel
akosala ndenge nini esengelaki alongola Daniel akotela libulu ekosite mais lokola eza mobeku mokonzi asi alobi mokonzi asinyaki Baibo naza na shwate okende ka koboka ina libulu ekosi mais na motema Daniel bake baboki na tongo nango mokonzi ake akomi na libulu ekosi pembeni mokonzi azolela azoyoka mawa alobi Daniel esepelisaki nzambe na yo te oyo osalelaka mikolo nyonso abikisa yo na bakosi yoka kuna mokonzi oumela seko umela mokonzi umela Darius nzambe na ngai oyo amona ike naza innocent naza na likambo te abateli ngai naza na bomoi Darius asepeli atali boye Daniel aza vivant alobi bobimisa Daniel pe babimisi Daniel alobi bino bato bolukaki liwe ya Daniel bino bokoboka makuna kao babwaki bango kuna bakosi baweleli bango bakomaki meme na sete bakosi bapanzi bango likolo. Amen. Kosakana kate Memo konju kosakana na ite Moebi David natanga kango mukolo mosusu David est roi mais estropié moko boui koka tango mwana ya David Absalom asali rébellion po aboma David akimi tango aroke yokima na ye koka wana komona ezalaki nani ezalaki Shimei afingi David azwi mabanga abwakeli ye na soyi alobi yo moto ya makila motangisi makila yo bagarde corps ya David obi yo to kata yo David obi botika ye soka fingi ngai nzambe ne moto atiki ye afinga ngai bosala ye lokote David atei bayeba kite ki onction bokonzi ezalaki kaka ya David après nzambe ye moko abundaki Absalom akufi David azongi mokonzi Shimei ya moni boyebi David azongi su mokonzi wali wana ngai koki Aobina zela David azamo Kristo ndenge azoya nasenga eka bolimbisi tango David azoya Shimei ake akweli boso bagarde kobi yo wali wa David alobi botika ye Shimei aleli limisangai nasala kibabe limisangai yango esengeli kokeba koma kate kofinga kaba konzi na ba Facebook na ba WhatsApp komi David lokola mo Kristo alimbisi mais après boyebe loko nini komaki David tango azokufa Salomon de atikala kimokozi David abandi koloba Salomon mwana ngai oza mayele oyebi bukolonga na kima wana oyebi moto afinga ngai wana Shimei oyebi moto songolo boy alobi
ngai nalimbisaki po asengaki ngai bolimbisi mais yo kotika yete akufa suki pembe na mutu esengele akende boyebi yango na te nasi natangaki yango mwa kala kuna ezana samola woni makamanga na teyaka na bongisaka yango teke na kote ya boye na kote ya boye ayebisi ye alobi kotika yete akita na suki pembe na mutu na ye Salomo sala mayele sala ngona mayele kotika yete esengeli oboma ye basakana kana mokonzi te Zoka David l'homme selon le cœur de Dieu to kana motema na nzambe. Alors Salomon boyebe loko asalaki atie mobeko ye abandaki ko bimaka mingi alobi yo okobima te moto akobima te mikolo ota abima te libanda yani ye Shimei wana abosani abimi obi Shimei otemeli mobeko nga mokonzi na pesaki ayibozwa ye Yesu na otangela bino wango mukolo mosusu nasi natanga yango nateya yango mwa kala kuna tozalaki na tao tozala no kuna na ebite banani bazalaki natangaki yango atawa voilà nasi nateya yango sasa na robina lukango ekozwa biso mwa milite bele Pasteur Azali chef konzi et chef Adam otote babangisa kaye oyo oh boy oyo kokima oyo kosala boy oh tokobomayo chef a rekile alobili loba sizo iloba na Nzambe toko rekile te tunga simate Dans une ordre, il y a 58. Dans une paragraphe 60 ou 60. Oui. Dans l'église, il a le droit de faire tout ce que Dieu le conduit à faire. Nakata lo sambo azana makoki akosala nyoso Nzambe akokamba ye asala. Oh Nzambe akokamba ye asala. Il a aussi tous les droits sur son conseil de diacre. Azatme na makoki nyoso likola libika ba diacre. Il peut remplacer le conseil de diacre. Akoko longola pe akitani si. Ou des administrateurs. To ba yangeli. Ou les pianistes. To ba beti Ou njenje. tout autre poste dans l'église selon que c'est ça conduit par le Saint-Esprit à le faire. To moto nini na mosala nini na lo sambo ndenge molimo santo akokamba ye asala. Et ce qu'il fera, j'en reconnaîtrai la validité. Pe nyoso akosala ngana kondimisa yango. Ah. Car je crois qu'il est un homme de Dieu. Bona ndimiete ye aza moto na Nzambe. Je reconnaîtrai que cela vient du Seigneur. Na koyeba tenye uti na kolo. Et je le sanctionnerai. Pe na kondimisa yango. Vraiment bingai. Oh yo passer à kosala. Oh ne ville à kosala. Ngai na ko reconnaître que uti na Nzambe. Na kondimisa pe yango. Webi mo kalata on koma imbana kana ibandeli. Ezaki na ba opposant na kati église. Atelemeli. Oh pasteur asali ba contredire. Na rote ba ko bazana brochure. On a zolo balo, c'est faux. Hein, c'est faux. Uta. Bana ibazaki wa bato ya kala. Ah, baba ko. Ba yibi makambo. Ba yibi pe na bato. Mosuto si mais si na obi motuboy oya yambaka ngana banaka na vana ina ndako dai mais bon mo imabe e kobo na bisi mwana Nzambe ko bika na kobo boite tika bo mo yona o pasa na yo kila mais ayo kate azoko bakaka azaki motu munene azaki na mbongo
nalobi na ye na pesi yo toli neni ozo nyokola mwasi na yo boy yo franchement bali ezali mwasi na yo azala à l'aise asepela libala ezali esengo tango mwasi akoti na ndako ya libala abosani ndako ya baboti na ye esika akozwa kimia akozwa esengo eza na ndako ya libala naloba pe yango na bino ba frère oyo bonyokolaka basi na bino kobetaka bango kolingelaka bango basi mosusu ngai na kopermettre yango te na église na ngai soki oyebi kolinga te koya kobala mwana mwasi awa te mwasi na nga banda na bale atikala ta kokanisa te kozala na susi ya ndako na bango ya baboti na ete ya bafamille na ete parce que aza à l'aise epa na ngai koleka bipai mosusu nyonso meneni mwasi na yo azala na kimia te na ndako na ye ya libala soni na yo oyo mibengi frère nozo nyokola mwasi na yo kobeta beta ye kotia ye mal à l'aise biko nyonso azolela miso ya kobimba miso ya kotela aza na kimia te akomi kolela ta liwa akomi kosenga ata nzambe o nzambe mpona nini boye mpona nini otikeli ngai na ya kokota na ndako ya libala alors ayokaki te frère wana nalobi na bimi na ndako na yo yoka lisenga na yaki na manaka waka mpona kolia mpona alala na ndako na yo mpona vali na ndako na yo bana komonisa ngai babetise na yo na miso ekobo na obi na bimi na ndako na yo na imai na ndako na yo te nalobi na bimi na ndako na yo mpe lobi nazopesa yo dele na église lobi nalobi makambo na ye fra ayambaki ngai na ndako bomoi mabe kobo eta nga na yebisi ebo o pasteur na moni oto ke église makolo apesa nga moto po na ragi me na moto te na obite frère na boyi moto na na kuta ke na moto wana azote ka na obi moto no ile yakote te pasteur yo zo ngo o tambola makolo bo zo moto na obite eza moto na yo na ko zo ngo te na za à l'aise ndenge na za boyi na tambola makolo na mata na velo toleka na kelo sambo wana kutu famille na ngai zaki na Kinshasa obi na sana ngai à l'aise teka moto na yo frère eza ya yo na ona pesi edele vraiment comme otei aye oh parce nini ko livrer moto prendre ma livrer ki batute yo ko livrer moi nani ala kisi biso livraison brana mende moto atei biso discipline de l'église tosi sabato brana matei biso na Bible livraison au diable wakaina boko satana brana bani koloba oko livrer yete robi robi na yo kayo obundisa bato ebele obundisa ka pasteur belesi obundisa pasteur mapele wa zakia na ebisi robi eza na mutu nyonso tende okobundisa ye eza na bato mosusu nzambe alingaka te obundisa ye soko obundisi ye omibundisi yo moko kokanisa te na ngai okosala nde kosalaka bamosusu ngai naza bango te so bandaki kobangisa bango ngai te bapesi yo chere otemi na chere azoloba mabe ya pasteur aza na chere bapesi yo te ngai naza pasteur awa napesi yo te oyo awa na chere oyo obanda koloba mabe na ngai kosulisa influence na ngai liboso ya bandimi na ngai pe ozalaka ministre awa te nalobi na ye yo
oyebi moto ya kobundisa ete obundisa ba mosusu kokanisa te ke ngana za lokola bango esili abimia aki eumelaki kaka severo eleki yazo ese na mosi na ngai na mosi atosa ngai te mosi azofinga ke bayiwa natali mosi na ina yo otosa musala nzambe te abi papa musala nzambe ngo wapi abi oyo ona musala nzambe batanga basala nzambe batanga pe ekobo elalawa alinga basi ba makango ebere ngala vandika ka numba ya mobali ozo mona yapo abi atana ladi bo we musala nzambe nako ni mate yondo zomona musala nzambe oyo ndo musala nzambe atikali wana basa na tika kaka ala musala nzambe tika bon na yebie tamu ba pesa ka chere bon nzambe pe utiliser ka ye quelques fois mais koloba ke ye musala nzambe to mwana nzambe na yebi yango te bomo ya bonzambe za awate na meki oye zalaki ya kukwe kobi poleni après esi ali bara na bomo alingi bokila azawa pesos bino boyebi batu nyonso oyo babundisa ngai baza wapi baza ndenge nini bakauka amalheureux basila kosila na molimo bakufa na nzoto mawa mebino ba ebotikali na ngai bopambolami te pambolami omoni eglise ndenge lopambolama te elo mata flèche. Et c'est Jacques Bono yatinda mina nzambe. Soki na yaki na kombo na ngai moko. Wana koyi ko chola ngai nengo lingi. Mais soki nzambe ndiati. Moto nzambe atindi ye basakana kana yete. Ezana basali ya nzambe autoproclamé. Nichia bango moko. Ami bengi ye moko mosali ya nzambe. Nzambe abengi yete, nzambe atindi yete. Moto andego wana sakana na ndego lingi. Me o nzambe abengi ye. O nzambe atindi ye. Ko sakana na yete. Ngazo bangi sane bato. Ese ngana bangi sakabilo. Ese ngana naza dictateur. Hey. Konza kabino na yauli. Mais l'île baïza na bokonji. Voilà. Oh yes. Par conséquent, ceci lui donne donc à lui autorité de diriger l'église comme il se sent conduit à le faire. Na bongo, yangwe pesi e bokonzi, yako kambalo sambo ndenge ya kolinga sala. Yoka, répétez encore ça bien. Vous avez la repère ndenge zali. Par conséquent, na bongo, ceci lui donne donc à lui autorité de diriger l'église comme il se sent conduit à le faire. Yangwe pesi e bokonzi yako kambalo sambo ndenge akomiyo kakambami kosala. Et puis si pasteur makoki bokonzi yako kamba église ndenge akambami kosala. Il a conduite collégiale. Bolo na bato. Collège était. Asenda zo kamba église. Molu mosanto. Nde azo kamba ye. Donc, outre
toute fonction dans l'église, s'il désire changer les postes des gens, Oh, na misala nzeza na losambo. So lingia longola moka kitanisa mosusu. il a l'autorité de le faire. Azana bokonzi ya kosala yango. Cependant, j'ai confiance que tout se passera toujours bien. Kasi ata bongo nga nazotia motema Et kenyo qu'il se n'aura motema jamais malamu. à user de cette autorité. Kasi akosala bokonzi ona na ndenge ya mabete. On a ça bokonzi ale. Abani otamora. Osaka nangate yo, yo, Et là bokonzi ya bokokote. Bokonzi ya molimo mosantu. Amen. Oh, pasteur, Azarakande, pasteur Azaka, Mutumoko, humble, Yako, Komikisa, Bopolo. Bopolo, pasteur Alobaka Makasite, pasteur Apamelakate, pasteur Raka, Atamoto, Asali Wulu, Asali Potopoto, Nokola musicien, frère, Moni, Oyembaka Kitoko. Kosala kaiso kobobo ete nazo kasango na yo otie moso kuna zemi otie moso kuna zemi otie kuna zemi frère tolingi oli kaboza rango kitoko kosala lisusu bo ete oso pasteur pas meri ba kolobate pasteur azara Saint-Esprit Saint-Esprit faut koloba malembe otambola malembe. Est-ce que Jésus a raki na Saint-Esprit? Na litondi mobimba toute la plénitude de la divinité. Tondi nyoso abonzambe. Tango akoti na temple akuti bato bazo sala mobulu koteka ko changer bambongo akendeke akoti bandeko pardon omoni oyo ezali ndako ya Nzambe boteka kaboite bobima na bokende pembeni botika tranquille boya kaisu koteka wate alobaki boye alobaki fimbo te abetaki fimbo te oye na mobulu awa bomo ya mabe fimbo ya liloba ekobeta yo kokobeta o fimbo ya nzete te fimbo ya liloba bitumu ekozwa yo livraison ekolanda yo extermination ekolanda yo pengana yo. Amen. Amen. Paragraphe 59 à 60. Ordre de l'Église de 1958. Mais l'Assemblée doit seulement, point. Les gens peuvent se réjouir pendant qu'ils prêchent. Bien sûr. Ou dire Amen au moment où la parole est apportée. Amen. Tango pasteur azoteya. Kaloba amen. Tango liloba ezoteyama. Mais pour ce qui est de se lever et de donner des messages à langue et des interprétations pendant que le Saint-Esprit est en train d'agir à travers le pasteur, ça, le critique le condamne et dit que l'esprit du prophète est soumis au prophète. Kasi oye tali ke bato atelema papes loba na kota na sika to balu basakola pe moso alimbola na ngongo motei pase atermine beka za koteya wana likomi epekisami elobi ete balobo mulimo abasakoli etosaka basakoli loko na église mosusu ekomi lokola bonganga désordre moko ya somo bado ekomi kosala lokola bonganga pase azote boy haleluya haleluya katanano kote frère boy, allez, yambola, frère boy, yaka, odra malade, baluka chere awa, tourne chere, ce qui dit fois, wapi, na message nini. Oh message quoi, oh appelle ce message, désordre dans l'église. Mais awa tozote a ordre dans l'église. Molongo na kati ya lingomba. Bato eko coopérer en désordre, awa tozana ba don awa gabo ba vase bazali ya makasi mais ba don ke mikolo mondi bide ba do souffrir ayebo oh bazana yi
Oui, l'église est Saint-Esprit. On va dire, on me dit peut-être l'église, on va donner ça à des ordres. On va dire, donc ils allaient. Donc ils allaient. Même des autres allaient à Bazo Mona Bato. Bazo Kanga Bango. Mais na kimia na molongo ndenge liwa nzambe. Paragraphe 60. Le pasteur doit alors reprendre cet individu et lui demander d'être respectueux et de rester à sa place. Pasteur sengela pamela moto wana lobaki na mobulu na ngonga wana pe lobana fanda nesika na yo. Yoka. Le pasteur doit être un homme aux manières très humbles. Pasteur sengela zela moto na lolenge pente ya bopolo komikitisa. Mais il ne doit pas être humble au point de ne pas être comme le Seigneur Jésus-Christ. Kasi bopolo na ye emema na lolenge teke ya kesene na kolo Yesu Christ. Ah. Quand il a vu que les gens agissaient mal dans l'église, il a tressé des cordes et les a chassés de l'église. Tango kolo Yesu Christ amona bato azako tia mobulu na losambo akamati singa fimbo pe abengani bango libanda na losambo. Passer sengela sana mutu ya bopolo. Mutu ya komikitisa. Mais komikitisa na ye ele kao ya kolo Yesu te. Tango Yesu amona ki bato bazo tia trouble na kati ya église, azwaki fimbo, abetaki. Abengani bato na église na fimbo. Et maintenant, l'église de Dieu est la maison du jugement. Bongo sikoyo lingomba na nzambe eza sika esambisel. Et les pasteurs occupent le rang le plus élevé dans l'église. Pe pasteur na kati ya losambo aza na lopetu eleki likolo. Bonimaka message. Amen. Obi, le pasteur occupe le rang le plus élevé. Pasteur aza na lopetu eleki likolo na losambo. Wana dote ya église na ngai ya seme. Na dote ya bona ba église ser na ngai. Soki yo tikaka désordre dans l'église na yo, awana etali yo. Et maintenant, l'église de Dieu est la maison du jugement. Et l'église et les pasteurs occupent le rang le plus élevé dans l'église. L'ancien, c'est la fonction la plus élevée dans l'église apostolique, à part les Saint-Esprit. Mobange nde mosalo eleki likolo na lingomba ya bantoma likusima ya molimo mosanto. Après molimo mosanto ezaka pasteur. Molimo mosanto ezaka likolo ya pasteur. Moto mosanto ezaka likolo ya pasteur. Saint-Esprit. Na église apostolique. Baya bantoma. Le Saint-Esprit apporte son message directement à l'ancien et l'ancien le transmet au peuple. Molimo santo koya na sangone mbala moke pana mobange pe mobanga ko pe sangwe pana lingomba. Molimo santo apesa sa message na inasi. Il est molimo santo tango azoloba appelle melande pasteur. Appelle sa message na ina pasteur. Pasteur appelle yango na bato. Oh, bonani biso pete. Mais la même esprit, oui, le baki, et ça qui n'a qu'à tia. Corée, Data, Abiram. Oh, Moïse, bonani, kakayo. Biso sopet aux âmes, basanto. Biso pet aux âmes, molio, monsanto. Bonani, zambe pe alo banabisote. Kakayo, Moïse, oyaka, olobaka. Le gars, qui m'a dit, beaucoup. Azoloba. Oyo so mo yire ba igri boso ba kiti batie kula liboso ka kiti ya pasteur zokande bate nyonso bazandike moko moto aleki moninga zate bazokamba so moni kiti batie liboso kaka pasteur moko molimo ya Moïse yango wana molimo ya Moïse pona ye Moïse azaki na molimo mabe.
kozanga koyeba eza liwa ya ndambo. Soki oza motei ozala nani okoki kovimba na lolendo te koloba oleki paster na yo. Soki oleki paster seke yo nde mokambi yo nde esengeli okamba losamo. Ete liboka akoki koleka motu likolo akoki koleka motu te. Yango frère Branham apesi toli boyi na paragraphe 41 ordre de l'église il y a 1958. Ne vous enflez pas d'orgueil. Kovimba na lolendo te. N'en arrivez jamais là. Kokoma na lolendo kino boye te. Au point de vous y connaître plus que votre pasteur. Na motindo koyeba koleka pasteur na yo. Ou que l'église qui est votre lieu de culte. Koleka kutu losambo ezesika yo yaka kosambela. Si vous en arrivez là, soki okomi na lolendo ya boye. Alors mon conseil à chacun d'entre vous, bongo toli onga na kopesa yo, c'est que vous trouviez un autre lieu de culte. Elingi koloba luka esika mosusu okokende kosambelaka. Kovimba na lolendo te. Kokanisa ko leki pasteur na yo. To kanisa leki église. Esika osambelaka. Soko komi na point wana bima kende ko luka esika mosusu osambelaka. En effet, je demande au pasteur de ne jamais permettre autre chose que ce qui est l'ordre biblique. Bongo na kosenga na pasteur ete apesa ndingisana likambo mosusu te kaka molongo eza ya Biblia. Et c'est ce que nous avons vu ici dans l'église. Yango te tomoni ana losamo. Oui, frère Branham, ngana ko permettre yango awa te. Ngai Jacques Bonu na ko permettre yango awa te. Désordre te. Qui si munene na l'église? Ils allaient ordre dans l'église. So l'église est belle, là qu'on soit trouble, là qu'on soit mobulu. Mais dans l'église, il y a besoin de message et le lot. Ils ont pasteur, va y éviter côté il y a ordre dans l'église. N'engue frère Branham a été aquí. Il ne va pas passer, même bon beau salia. Faut boyer bango ordre dans l'église. Ce qui est en gros ça. Diacre a eu place na été. Administrateur a eu place na été. Ministre a eu place na été. Bakalisi ke bakoyi ko sala lokola pasteur. To bakoyi ko zo place ya pasteur. Wana ezali wa église wana. Chite église. Voilà. Frère Nangalobi, une équipe mal formée. Une équipe mal formée ne peut pas gagner. Mais c'est pour la gloire. Oh pasteur, pour la pété. Na équipe, moto ya tia kabi, yende komo na ye kendaka. Lokumu ekendaka epai na ye. Mais lokumu na ye wana rapo na gloire ya équipe mobimba. Po ya tia bi, esengeli ba mususu bazala. Esengeli gardien zala. Défenseur azala. Ezala batu wana oyo bazali. Azui bala obi ngana zana bala. Po bi ekota na pesa ngo na oyo. Nakata passe pe na Messi. Messi ndi ayebi kochi abi. Tango achebi Messi. Me baso ebere basala ki musala. Po bi ekota. Me Messi ndeza mbache wana po achebi. Na ba polo, na ba publicité, Messi. Pelé. So ki nani wana ba? Cristiano. Est-ce que l'équipe a un bon Cristiano et beaucoup? Té!
Majoueur baza ebele. Mais Cristiano nde ayebani. Cristiano nde atombola milikolo. Yende motu. Oya yebi ko dribble pe ko tiabi. So linge équipe etiabi. Kata passe pas na Cristiano. Narape-moi Cristiano Nabino. Narape-moi Pelé Nabino. Ah. Babi tozotia. Et la bonne gloire. Yabato bandimi message du temps de la fin. Amen. Ah. Tolongoli soni na message ya William Branham. Est-ce que tozotia bi? Iyo. Attends, Kenangano, est-ce que bato bandi makate? Est-ce que difficile? Pesa Cristiano. Quand tu passes, pas une Messi. Bi et Kokota. Et Kokota. Oh, na lukolela bato bandi makate. Lukolela monde arabe. Eh, kuna kosakanate. Bondo kimakasi. Pesa Cristiano bal. Tango bale yaki. Toke tobeti na lukolela. Biye kota kite. Kotaki. Bando ki basambwa kite. Sambwaki. Bato babongola ki mitema te. Bongolaki. Campagne à 2 jours. Non. Quitte dimanche. Bato combien? 577. Kamami. Sambo na sambo. Hey. Bando kibaye bilenge bazoya na bakisi na bango na bana mike bakisi baye ko bwaka kisi bayambi Yesu Kristo lokola kolope mobikisi betela Yesu maboko makasi soko lingo pamorama tikala na place na yo. Kolou la place ya pastorité. Parce que Nzambe apesi yo mukumba wana te. Kolou la pete o ba honorer lokola pasteur. Bana ba koyi koloba bi te mama zo penga lokola papa. Te ngai pena na lokola papa. Papa azali moko. Ata oza mwana mobali ya liboso. Papa akufi na note. Yende papa. Oh, basala penga wete basala ngawe. Pasteur aza pasteur. Kolinga tozwa. Honneur au pasteur azo kanakati église. Oh, pona ni bakabeli yebo ngai pe bakabeli ngai te. Oh. Pasteur nde papa ya bana onyos. Keba na molimo ya Judas. Pona ni bakabeli Jésus. Pona ni baso. Mais Jésus n'est berger. Est-ce bakabela ye? Oh, mafuta sur maslasi. Pona ni babebi siango. Il fallait toteka ngo. Toto mbongo topesa babola. Bible lobi araki na posa ya babola ata araki moyibi. Posa na araki azwa ngo ateka. Azwa mbongo wana alia. Molimo ya Judas eza mabe. Oh, basai na fasebo, bosa la pena ngai boyi. Basai la yo lokola nani. Awa passer aza papa ya mutu nyos. Papa ya prédicateur nyos. Papa ya ba diacre nyos. Papa ya ba administrateur nyos. Papa ya ba sere nyos. Papa ya ba musicien nyonso. Nada papa na bino boyete. Yeah. Motu nyonso esengeli aluka. Asepelisa papa na ye. Asala quelque chose pour la papa na ye. Kowele la bokondi na papa te. Yo lukando sala pour la papa. Ndenge mwana mosuku na sala. Yo pe sala ndenge moko. Voilà. Il y a un de ça à l'église. Il y a un ministre qui a soutenu la capacité. Tout le monde a soutenu la capacité. Ce qu'on lui dit bénédiction, soutenu le pasteur.
Ce n'est pas ngai nazala mokumba ya kolisa bino. To ya kolatisa bino. Nazala mokumba ya kote ya bino. Kobone na pona bino. Galate 6 lobi oya te ya mililoba. Amema. Biloko na ye ya malamu. Et pas na moto ya te ye liloba. Et na boete. Oye. Sœur mokolobe ya ilinga tala ngulu ya munene. Sœur Nelly. Même un anniversaire en sœur moko ya muke jeune sœur ilinga tala ngulu munene. Sœur Meda. Ah. Nime mwana muke bo tala ngulu munene. Cadeau na passer. Ordre de l'Église 1963. Paragraphe 6. Or, je ne cherche pas à usurper l'autorité ou quelque chose comme ça. Mais vous voyez, si un homme ou quoi que ce soit possède 2 têtes, il ne sait pas où aller. Kasi bomoni soki mototolo komoko mosusu ezana mitumi bale akoyeba nzela akokende te. Dieu n'a jamais eu 2 têtes à son église. Jamais. Nzambe soko mokete atikala kozwa mitumi bale na ngomba na ye. Il a une seule tête. Azalaka na mutu moko. Nzambe. Pour l'église na ye azalaka na mutu. Je vois un homme qui va te dire, il ne va kende. Nathan va le dire, Noé kende. Moïse kende. William Branham kende na message. Ah, on a assez. Jacques Bonou ya kende. Non mais benga ki yo a commissionné yo. Après si on mokumba ya seme. Oh Jacques Bonou ya lo nganga pena zo place wa. So ki Jacques Bonou ya longwe ko kanisata ko sala ho ye azo sala. Ah. Bana Israël va bien. Bana Jacob Joseph Longwa. Biso peto régner. Voilà ni yoka kabandoto badini yo moko zilikona biso pe papa lingio mingi boya longo biso to régner. Joseph alongwe. Bango ba renyaki ba mataki. Joseph alongwe akena bénédiction. Joseph aza mwana ya prospérité. Ofuluka. Ngabi sika nyoso na kendekeza bénédiction. Eza prospérité. Même na ba église sœur ba yebiango. Bipa ito nyata mapamboli eza boete papa Freddy Botu omoni yango te. Dieu n'a jamais eu 2 têtes à son église, jamais. Il a une seule tête. Il a toujours traité de chaque génération et comme nous l'avons étudié dans les Écritures, c'est toujours avec un seul individu qu'il traite. Parce que quand vous avez des hommes, vous avez des opinions. Cela doit aboutir à un absolu final. Et mon absolu est la parole, la Bible. Et en tant que pasteur de l'église ici, mon absolu est la parole. Et je sais que vous les frères, vous me considérez un peu comme votre absolu. En ce que, tant que je suis Dieu, comme Paul le disait dans l'Écriture, suivez-moi comme je suis Christ. Bino pe awa, na ebi ke bonako considérer le absolu.
telemelo ya suka. Lokola Paul alobaki bolanda ngai ndenge naza kolanda Kristo. Ndenge nini asem ezopambola maboyi sekele ya asem ezali ordre dans l'église. Molongo na kati ya lusambu. Oh, kobeta ya mito badobre. Oh, pasteur na pasteur associé. Même ceux qui pasteur associé à l'église, aza pasteur te, aza motu ya église te. Pasteur nde aponaka associé na ye. Oh, ba église ebele, pasteur associé azali. Oh non, biso associé ba pasteur. Akanisi ke pasteur alobi yepe, aza na makoki ya koloba. Peli loba na ndenge moko na pasteur. Pasteur azali tête, il y a pasteur associé. Tout. Azali tête, il y a conseil des diacres. Tête, il y a conseil des administrateurs. Tête, il y a corps mobimba, église. Amen. Amen. Et c'est ça, il y a solo. Loba ya suka. Ndeyuta na pasteur. Mais pasteur aza moto moko. Mokumba eza munene. Yango moni Moïse nde azwaki commission. Yako kamba bana Israël kino na terre promise. Tango babimi batu nyoso balingaki bamona Moïse. Nga aza likambo boy. Kata nga likambo. Nga nande ko boy. Kata likambo. Tala boy. Nyoso bazoya. Et pas Moïse. Jétro atali Moïse. Obi eloko nino salawana. Obi nazawa. Bato bazoya na makambo na bango pona ko consulter Zambe. Nde na vandia wanakata kama makambo ya bato nyonso oya yi. Obi ozo banda banda tongo kino poko. Soki o continue boy. Okomile mbisa yo moko. Pe okolembisa bato oyo. Pe okokomisa bango na destination te. Alobi luka bato ya sembo bato babangi Nzambe. Bato baza rempli na Saint-Esprit. Bato baza baluli misolo te. Il faut baza la sembo. Baza na bato babangi Nzambe. Baza na molio mosanto. Baza na baluli ya mosolo te. Totanga kipe yango na 1 Corinthiens. Na plutôt na Actes des Apôtres. Chapitre 6. Komona indenge nini? Bato matango église bandi, bato abanda ikoya. Après, kokita molio mosanto église bandi na Jérusalem, koela na Izaraki ya biloko justice bato mai biere talaboy oyo da wakaboli biloko ngana zaki muke ya zaki bele. Bato mo balobi za malamu te. Toti kamosala ya kote ya sa malamu. To banda kotala makambo ya biloko ya bilamba ya makambo boyi. Alobi to pona bato sambo ba tondi na molio mosanto. Babangi Nzambe. Bada bato ya sembo. Bada pe baluli ya mosolo te. Pourquoi soko zimutu? Aluli mosolo. Opesi ye bokonji. Likolo ya bato boyi. O likolo ya bato koto. Likolo ya bato sang. Ah, wana ekomi okajo pona ye. Abino 100 personnes. Omoninga na zamu kwa bino. Yelanga utayelanga. Yoko pesa ngai 1000. Te. Esengeli isarma bu. Yawo moni. Moïse aluka kibatu. O babangi Nzambe. Jetro lobi bango bakata kama makambo. Peba mema makambo ya minene pa na yo. Makambo ya mike makambo ya ndenge mosuwa na bakatango. Pesa oyo atala bato 1000, oyo atala bato 100, oyo bato 50, oyo bato bui. Yango moni biso wana aseme. Tubengi yango ba juridiction na ba quartier to kaboli quartier.
bandimi oyo nyonso boza bandimi ya pasteur. Pasteur nda okai koyamba bino ata mwa makambo ya mike nyonso oyo boza nango na ya minene na ya mike. Mais pasteur na okoka soka lobi asala audience lelo na yamba kaka bato oyo bazali awa na okoka te na kosala soki sanza combien pamoso wakubandaka oye lelo na yambi oto zongi lobi oye banda tongo tipoko zongi mukolo kuna oye banda tongo tipoko mukolo kuna ti okolemba ngai pe na kolemba neti na omoni tozi batu ba diacre tozi ba administrateur bango baza wana pona kosunga pasteur ba diacre baza ba assistant ya pasteur pona makambo ya molimo asungi ya mokengeli yango mona bango bazaka na conseil de diacre yango mona babenga bino bavandi bazo kata makambo nesi mabazui rapport bapesi na pasteur bazo yamba baka bazo yamba batu zoe bamonika oyo esengeli pasteur ye moko batie na liste ya audience babika oyo akende komona pasteur yo moni na ba juridiction na ba quartier kuna to kaboli yango kola mbanda ka to kaboli yango na 19 parti autobegi wa juridiction et pas diacre moko azawana pona kotala makambo ya bandimi o bazali wana ozana bosenga ya kokuta na pasteur eleki boba ngai pasteur na mona diacre te kaka pasteur mais kuna bato ya Moïse balobaki bongo te bana Israel babaide ete bino bato oyo botia miliko na biso bato oyo mibali tukusambo tokoyoka bino te tolinga Moïse ye moko tokutana na ye te Moïse azali na posa yamba bato mais je tra lobi okokoka te mosalo eleki makasi na yo eza ba passer moso azaka na bandimi na ye suka lokola ndenge zabo c'est facile oyo yebi moso akosala audience ata moto te ta moso yamba bato mibale azo lukande bato meme ngata ona bandaki na bani osala nzambe na bandaki pasteur bandimi na ngai mwa muke na yebi bango nyonso naza capable nga moko ya okay naza men na besoin de diacre ata bula nga moko na yebi bango nyonso merci koyo tala bango taba musuti na seba nzete kuna atande tulubaki na seba nzete suti tala mamusu bango kuna tala kuna okay si makuna bazali alors ce que zali pasteur ye moko asala eko semate bato wana bozo mona bango ba diacre baza ko représenter pasteur sengali boto sabango bolinga bango kocho la diacre esengolo lingai ba administrateur bazali wana ba assistant pasteur pour na makambo ya misolo ezali tango choyo ngana koikoza frère bita na bandaki de bandeli nazaki nga moko diacre administrateur pasteur nyonso na rosala o bato wana mwa muke pe moto ya kosala yango malamu azaki na oto mais tango bato bazali nga pasteur nelaza moko bo pesa ba kitunga oyo ndenge ezalaki mibale hale boti yango sima mutu karanga vu na kela ngona nda nga moko administrateur nga moko natanga eto ngizo soma sima nga moko na sombe eto soma barre de fer hale na ke barre de fer combien et na mwasi ya pasteur mwasi na ngai hale mama kende kotala kuna biso moko to gérer ebozi ya losamba te bato bazali
Baye basengeli kosala mosala. Baza ba administrateur pour na kobatela misolo ya église. Pour na kotala misala ya botongi. Pasteur azali ona pour na kopesa ba orientation. Ongole batanga misolo. Batala boye ba yebisaka pasteur misolo kota ki autant. Ale pasteur akotuna ba priorité za nini? Mabende eloko libo, eloko boye. Bongo yokoka bo to salibo. OK. Et ça c'est pasteur abana kosala nyos. Te. Olingoyera pa pasteur yakana dona yoko pesa ngai. Yakana dime na yoko pesa ngai. Mais ba offrande ekenda kuna. Même ba dime tango plateau zoleka. Ozana dime tia kuna. Ba administrateur bazana Saint-Esprit. Bakobatela ngo. Bakoyiba te batanga pasteur. Dime kota ki lelo dimanche yango. Na badime na bino nde na bika kana. Na badime na bino nde na zongi sakape yango na mosala ya nzambe. Na zo sala yango mosala ya nzambe. Amen. Amen. Est-ce que vous avez commis au bien? Amen. Ordre dans l'église. Molongo na kati ya lingomba. Na ba réunion za kuna taona yake ni bandili. Parce que na raiko former. Nazo former église, nazo former ba diacre, nazo former ba administrateur. Montu na montu aye ba musala na ye. Administrateur aye ba musala na ye. Diacre aye ba musala na ye. Il est là, basi ba yebi musala ba. Mais toujours répéter en kaka. Parce que sengeli toujours ngila ngo parce que bandimi ya sika. Bazo ya ebele ba ye ba ordre dans l'église. Omoni wena ba juridiction, tauna koma ine bandili. Ngamo ko ina bandai ko teya. Na ba quartier. Donc na ba diacre na exhorter. To collecter même. Mongo ya botongi. Nazo mona mama Dorcas. Tango toroke na bongo njo. Omona ngana nda kote. Na ye kuna na lopango. Vandi exhorter. Mama Dorcas wa bon. Ndengele lo réunion ye awa ya communion fraternelle nanda ko ngai boutique na ngai nyos mbongo nyos ba teki le banda tongo ti pokwa eke na construction alingiza mingi azo nyos kitunga tarape ba mbongo utangi yango ebele bana ya sema biso tolingaka Yesu koleka mbongo. Na kotisha ngo deja na kati ya bino. Ngamo ngo pasteur na bino boyebi ndenge na saela kazana. Natala ka intérêt na ngai te. Ngai na sima Yesu liboso. Na ba diacre na ngai ba si ba zui yango. Na ba administrateur na ngai. Na ba ndimi na ngai ba frère na ba sœur. Meme ta otia mbongo. Omona moto azotia, azongi ayekotia, azongi ayekotia. Oh, on s'est dit pour l'année. À ça, il est soumou. Pour aller à Pessi. Pour à Pessi 2, 3 fois, 4 fois. C'est à Kabeli Zaminaï. Oh, pour l'année, il fallait affiner. Et là, au monde était, ça, les Kabouyamawate. Et là, offrande. Même étant qu'on va faire ça qui, Jésus dit ça de Jésus à Zawana. Motazo pèse à Jésus à Zomona. Je n'ai si pas école na batono so apesi anani apesi ebele. How so ngo okay go tanga wa yake na mbongo ebele obite mo so apesi ebele. Ya apesi kaka so 300 francs. Yeso ayeba ka oneni. Mo si ango yake na ngo boye afini achebuye. Ida offrande ba yaka ngo so ya na ngulu
bakoyeba ke ngulu yango wana osimbi obwaki boye ata $100 obwaki lisumu yango eza wana oh loboko ya mwasi epesi loboko ya mobali eyeba te oh ya solo loboko na oyo eyebi te loboko oyo eyebi te baobino soki nalingi nakabela ndeko na ngai aosala nange eloko ata mosusu nakoki kofina ye boye napesi ye na loboko ata na mbote natie na poshe olokabela nzambe baobi moto amona te nga atangi yango te Jésus amonaki ayebaki mwasi wana eloko atiaki soki atiaki combien Jésus ayebaki mpo na nini mpo amonaki yango oh Jésus ese bolingi liloba na nzambe Amen. natangi lisusu oyo paragraphe 48 ordre de l'église 1958. Et dans toutes les réunions de prière, là où on se rassemble en groupe pour une réunion de prière, Pena mayanga ni nyoso mabondeli pa bato wa kuyangana pona kusama mabondeli le pasteur doit assister à chacune d'elles. na mayanga ni yabwe mokengeli asengeli azala. On ne devrait jamais laisser une personne aller conduire de telles réunions. Mayanga ni yabwe bakotikela moto moko kende kokamba yango te. Quand nous avons constaté que ces gens font fausse route en ce qui concerne la doctrine. Poto moni ete bato wana mingi bakende kenzela mabe na wetali malakisi. Et alors, il suscite, il ramène ça tout droit dans l'église. Pe malakisi wana bakoya na ngomba la moko na losambo. Et souvent introduisent des hérésies et tout. Pe na kate losambo bakokotsa makambo ya nyamu nyamu. Des choses qui n'ont pas leur place dans l'église du Dieu vivant. Makambo esengela kezala na ndaku ngomba na nzambe na ba moite. Alors les pasteurs devraient assister à toutes les réunions de prière et tout là où il y a assemblée, où on se rassemble. Bongo mokengela sengela za na mayanga ni nyoso esika so bato ayangani po mabondeli ezali. Ili kulobeza na mutu moko te awa akoyi kosangisa bandeko na ye o mi balemisa boya tosa réunion de prière. Est-ce bololanda bien? Amen. O boya tosa réunion o fongoli Bible o bandiko exhorter o prophétie bandiko bima. Frère bis na ba réunion wana nde makambo ebele bimaka. Oyo elongola kabato na mulongo, elongola bango meme na kati ya doctrine, ememaka mobulu wana ekoya tina kati ya église. O biso sanganaka, o tozwaka pe ba prophétie na biso, epesa maka. Te na ba réunion nyonso ya prière. Esengeli pasteur azala wana. Pasteur nde akoyi ko convoquer ba réunion. Yango moni meme na ba réunion ya juridiction. Pasteur nde azalaka kuna. Pasteur azalaka kuna ndenge tango diacre azawana. Eza présence ya pasteur wana. Mais moto mosusu te akoyi ko convoquer réunion. Oh pasteur ba frère boya to sangana to bondela kuna boy. Tango boko kita kuna boko sangana wa bozo bondela. Tango prophétie eko bana ko kita kuna. To mona makambo ebele. Meme awa na bandaka. Alléluia, ngai na base boy frère kabela ngai loko kabela base ngai loko boy sombela yela mbaya mutu ye boy sala boy bato barosa ila na bandimi basa ila na ba délivrance bango na ba est-ce que mon ndimi yo za berger pate akambaka moninga na ye pate berger nde akambaka brebi ko kende ko zo bandimi ya pasteur to sa na bango réunion yo na pasteur na bango yo za mondimi koyoka yango te tango yakato sanga tokuta na réunion ko kende te yo ba passer o ebi réunion yo benga passer benga diacre est-ce que réunion yo sala yo yebi yango oh to na confinement yo sala réunion tokuta na boy passer ne akoyi ko convoquer ba réunion juridiction passer ne autorisé yango. Ba réunion pe a juridiction to bandela ngo semaine oyo. Mais esuka
Et quand il se disait vérité, pour permettre à Batubazonga. Ma pékisi ba église ko sambela te. Tozo sambela. Kuna za baseli les alibaya. L'église a communion fraternelle à la juridiction. Le diacre de mardi, la réunion, comme d'habitude, il y a juridiction. Ils ont réalisé la réunion, la communion fraternelle. Amen. Amen. Est-ce que vous avez cela bien? Amen. Est-ce que vous allez? Et dans la église, le colaboui. Kozo ya wate pour le côté à trouble. Aho ezalinda koya ya nsambi. Bayaka wa pour ko solo la te. Pour ko sala makelele te. Boya binani atiaka ordre. Banani batiaka ordre ko faire régner ordre na kati église. Badiak. Bango baza ba policier. Ya église ko faire régner ordre na kati ya église. Vous voyez que Batouba na kimia, bavana na kimia, ba adorer na kimia. Vous voyez kola na te bakola musayo. Soko lali bakola musayo. Ko silikate. Ou vandi position mabe bakola bana vanda bien. Oroti ya mwa makelele bakoloba. Makelele basaka makelele na église. Masolo ya bandimimi bale libanda. Mais na église, oye lisolo na nzambe. Nzambe nde ate yayo. Yo yamba amen. Benediction kitawa o yamba yango. Amen. Et diacre pe azali garde corps ya pasteur. Kengela pasteur. Ese boye bakango. Bado veye naneke mobulu ezalate. Eza ba mama bana bakovandisa yo esika oyo esengeli pour que makelele na yo et interrompre pasteur te. Okotanga ngo prochainement likolo ya musala badiaka. Na paragraphe 94. D'abord, badiaka batuni question. Nous y prenons-nous mal? Tout ça kande mabe, ne to ça molongona. Ordre à 63, paragraphe 94. Non, c'est la bonne façon de mener cela. Que l'ordre soit maintenu parce que c'est constamment. Point pour point. Maintenant, les petits enfants et les petits bébés des mères et ainsi de suite plairont, c'est certain. Et s'ils se mettent à pleurer trop et qu'ils interrompent votre pasteur qui est là-haut, rappelez-vous, vous êtes ces gardes du corps. Vous êtes ces gardes du corps dans l'évangile. Voyez-vous? Et si cela interrompt le message du Seigneur, vous êtes des diacres, alors que devez-vous faire? Voilà. Garde du corps. Il y a pasteur. Ils ont veillé le colonel. Mais ce qu'ils ont fait, ils ont fait la mabe comme elle était. Non, bosi maïté. Mokuma na bango yango wana. Et mikolo koya tokotanga ya bino. Musala mususu oyo badiaka basengeli kosala. Pe musala ya ba administrateur. Nakati ya église. Ordre dans l'église. Ils sont dans l'église apostolique.
Banda na Ancien Testament, église et kamamakande boui. Na Nouveau Testament, tango batoma baye, église et banda iko kamamande gwan. Même tango Yesu ayaki, ba Pierre, ba Thomas, ba banda iko batela yi, ba banda iko kengela yi, pour assurer sécurité. Yo moni me ata. Mwasio wana alitanga makila mwaya kende akoleka wapi na obina kufufile hata nase nasimbe la manai kotosa ordre ezali pamboli pona yo monimi ezali pamboli pona église ordre dans l'église ezandege moko ordre ezali na kati ya nzoto ya mutu po moto abika malamu esengeli inama na inama membre na membre moko moko eza na place na ye pe e respecter place ya mususu na ordre na tanga ina dictionnaire alobi ezali façon oyo ba membre ya nzoto moko ko parti ya nzoto moko façon yango ezali disposé moko par rapport na mosusu. Et wana bokomona église ekozala na esengo. Église ekozala na kimia. E ngai naza pasteur na bino. Nalingi bino nyos. Posa na ngai zaraka. Na yamba bino nyos. Na sola na bino nyos. Metala kaka. Bozai beli me mundimi na mundimi nde alukaka azo a place na kati ya motema ya pasere bore bele obe bible lobi bokozi na likolo eza pona banani ba violent pona nini na yebi okuna na yebi okuna na yebi okuna me na yebi yote pona nini na ebe okuna ndepo wazana na mongo ebele nga asala kapura mbongo te mondimi na ngai ata ozana mbongo te bikela ngai liloba na kosepela na makasi zwa molio mosanto na kosepela na makasi era bato ebele bazana mbongo na ebi bango te ezana bato ebele bazana mbongo te na ebi bango na ba kombo na bango zana onatala obwe frère Cléophas ozali awa telemanana ozala ba million oyela kanga ba million na ebi kombo na onde ini mama babutwa aza wapi nasuka kuna mama ozana ba million tala ye wana nazo luka kakana frère Ngongo Asimo ye wana ozana ba million na ebi komo na onde gini Sœur Gertrude Itoko aza wapi ozana ba million na ebi onde gini nakoba na suka tawa na yebi awa ebele bino moko boyebi passer na bino na tete bomona ngana kati ya batete na yaka na kati na bino na yaka lolo ngai pasete na simbili bende bino nde bopekisa ngai libaya hale to simba to mema ingénieur na ngai omona ngai tete voilà
bokonzi oyo balobi pasteur naza nango eza bokonzi ya kote oyo ya mokili te oyo ya komatela likolo ya bato boye te me baadministrateur na ngai natosaka bino te nafingaka bino natiolaka bino ngai naza pasteur naza chef ala bokeba mpo obanda kolenga liboso na ngai bapapa diakre na ngai ese nalengisaka bino natiolaka bino voilà nakosalaka pe te basere na ngai na bagene na ngai awa naza berger na bino nalingi bino nayebi ke bino mpe bolingi ngai il faut bolinga ngai ngai mpe nalingi bino boza eglize kitoko soki ezalaka bakobandelaka nalingaka aseme naponaka ka aseme boza chere mpo na ngai esenga mpe nazanga motuya mpo na bino amen bozala fiere na pasteur na bino nga mpe naza fiere na bino partout nakendaka wanaza na église moko ya kitoko église moko spirituelle balingi nzambe makasi basalela nzambe balemba te bayemba balemba te babina balemba te bapesa mbongo balemba te na soki wana lelo koro apambola bino